Alors lelo naza na esengo ya kopresente bino mama Yvette. Mama Yvette ye mpe aza ndeko na biso ya Bakongo, mais abali mombata lokola ngai. Yo nabali ngai natuni mobali ne papa, papa Simo, yo oliaka wangila o air olia yango mpenza o balamba yango mpe o balamba yango très bien abi. Alors soki ndenge wana, mama Yvette moto asala nini, akolakisa biso ndenge balambaka wangila. Ye oyo obali mombata ou bien obali Bakongo en général, baliaka wangila. Biso nga mpe naza na mama na ngai asambelaka, tona kosambela na église moko. Soki akoma pa mama olangi, mama nayebi kolamba wangila koleka mokongo kaza moluka. Abi kolamba ekipa ekolo te, ayaki koyekola. Alors, banzo ndenge na bato wana bobengaka mama, bamama mpengo ya papa, émission na bino yango ebandi kopano tout le mariage ensemble, souvent mama oyo ya nitu. En tout cas, na kobanda kopesa bino bamerci, merci ebele na ndenge bolandaka émission papa pour le mariage, na ndenge bolingaka émission oyo mpo nasala yango mpona nga te. Boza kobenga nazo vraiment bakoti mozo vraiment très positif, ezosala nga bien. En tout cas, esengo ya mingi, merci. Soki nanu oza na moto asabone te, biso kende bango bango kende kosabone na compte YouTube Mameli ya Nitu mpo okataka émission te. Mameli ya Nitu, naza na service traiteur oyo boyebi, service traiteur de François la Providence. Ça fait 10 ans naza kosimba service traiteur wana. Napesi mpe merci na Nzambe parce que 10 ans de succès, 10 ans d'expérience, eza vraiment compliqué te. Domona 10 ans, aza déjà mokolo makasi. Awa naka na kati ya mboka Congo, nde nayebisaki bino ke naza toujours na kati ya mboka Congo, naza na vacance. Naseki, napesi bino na bambote ebele. Babisi na Mameli ya Nitu, ndenge nini yoke yo otiki papa te? Nabaza toujours na papa. Soki naye voyage, enda kowuti bayebaka ba une semaine, papa atikalaka. Mais soki naumela ba 2 ba 3 semaines, nazalaka toujours na papa, na voyage na papa. Bino bato bozomitungisa, bozokomela ngai mama Eliane heure moko, moyen ya korépondaka bino tuta na bawhatsapp ezalaka te. Surtout kende naa na Congo boye, problème ya connexion eza makasi mingi, eza pasi. Problème ya connexion eza vraiment mwa pasi. Yango mwana aza tout le temps connecté eza te. Nazomona Mameliani, yo te kotiki papa e bandeko na baka onga tse kona bongo. Ngai sikoyo soki na respecte oyo yanga liwala te, natika papa, papa kopesanga vraiment permission ya kolakisaka bino makambo oyo nalakisaka bino, akolinga te. Bato yo eza exemplaire te, olakisa bato eloko moko. So bamonaka basalaka boye, bazotika bango sasike ezalaka rapport na papa ye moko moto apermeta, andimaka bo nde toza boye. Mpe nde naza boye, aane na kati ya ndako, avandi na ye. So bota batele réalité mosusu, ozola mpe mwana ye quelque part aosola na bato, ozomona ye te. Fumukanda mpo fumukanda bamonana, amonana apa akoma te, ozomona te. Mais ozoka quand même voix ya papa. Okomitungisa te ndenge nayaka boye. Bavoyage mingimingi tozalaka kaka na papa. Naza na esengo mingi ya kolakisa bino vraiment, nasalaka yango na motema moko ya bolingo, kolakisa bino na makambo ya kolamba. Nde nayebisa bino ke ekolo na ekolo eza na spécialité nango, eloko nango balambaka. Nde nalobaka mpe ke ndenge kozalaka boye, tobalanaka na bikolo différent. Neti nga na moluba, nabali mombata. Ndenge nabala mombata boye, na banda papa na mama babotanga, eloko wangila nano natiango na monoko na nga te. Nayebi ndenge ezalaka te, nayebi ndenge balambaka yango te. Eza mpe na bato ebele babengaki nga ke mama Elia Nitu, zola biso mama moko asala biso wangila, totala ndenge nini basala wangila. Alors lelo naza na esengo ya kopresente bino mama Yvette. Mama Yvette ye mpe aza ndeko na biso ya Bakongo, mais abali mombata lokola ngai. Yo nabali ngai natuni mobali ne papa, papa Simo, yo oliaka wangila o air olia yango mpenza o balamba yango mpe o balamba yango très bien abi. Alors soki ndenge wana, mama Yvette moto asala nini, akolakisa biso ndenge balambaka wangila. Ye oyo obali mombata ou bien obali Bakongo en général, baliaka wangila. Eza ekolo na yo te, oyebi yango te. Nga moko naza wa, nayebi wangila te, nalamba yango nano te, nalia yango mpe nano te. Lelo oyo oza bali liboso. Voilà pourquoi lelo nazolaki bino mama Yvette mpo alambela bino wangila, alakisa ndenge nini balambaka wangila, wangila ya kitoko oyo mpenza Bakongo balingaka. Sikoyo mama Yvette, mama. Mpona bamama oyo ntango mosusu bapesaka importance te na biloko mibali na bango bakola nango. Ah, faut bapesaka importance, mama, po eloko nyonso ezalaka na posa nango. Eloko na ebola mango ta. Sikoyo ozosalelaka mobali no biloko oyo ya bino kuna ya mindele. Sikoyo eza na posa alia wangila. Sikoyo faut yeba kolamba wangila. Faut yeba kolamba wangila. Obala mokongo. Eh, tango obali mokongo koyeba kolamba wangila. Eza pe baluba pe bakomi kolia biloko nyonso ya biso. Balia wangila. Bakomi kolia na wangila. Bakomi kolia na wangila. Toza na mama moto osambelaka na mama Anto. Toza na papa Jean Pierre. Biso nga mpe naza na mama na ngai asambelaka, tona kosambela na église moko. Soki akoma pa mama Olangi, mama nayebi kolamba wangila koleka mokongo, kaza moluba. Kolamba ekipa ekolo te, ayaki koyekola. Koyekola mama, eloko nyonso, biso nyonso mpe oyo toyekolaki mpo koko moto alakisaki ngai. Ntango koko azosala, ngai nazotala. Koko azosala, ngai nazotala. Lelo nga mpe nakoma koyeba kolamba vraiment wangila. Soki nayebaki kolamba wangila te, na ngai kondima teke obenga ngai nake komona na mokili oyo ya mosika. Oka nayebi kolamba yango, nandima mpe na ye. Te, papa Simon témoignaki, papa Simon témoignaki. Mama wana na modero na moke aobeta-beta na ye. Oyebi ye, petit modero? Nani? Azala awa. Oyebi ete ndenge modero ya makasi. Kasi oyebi te, me ndeni yope lelo komeka wangila. Na o nakolia ngai kipala te, ngai aliaka nyonso, ngai aliaka nanga nyonso. Kolia yango moko, koyoka ngo. Omonga tolaki boye, mbala nsima bamona namona wana wana wana. Baokipe pe te ke oyo aza chaine to aza mama, esipika balambela ye kolesa mobali. Mama, yo bana na moto omela libala ngo na kolesa mobali ndenge ezalaka. Mama, kolesa mobali. Bana. Kolesa nga papa na nga ndenge aza boye, mobala na ndako aloba en tout cas mama mpenza yo nasalaka ye mpena oyo. Ta mosusu akanaki eloko oyo akanaki kolia te, ekokuta ngo kolia. Ntango yakuta oka mama merci. Monaka na kaka olengela libala. Oh, ntango mosusu oyoka nickel, ah, lelo mpena nayebi, lelo mpena papa olia fufu te. Taso nakenda, taso nazwi manioko, naye na manioko wana, natokisi yango bien, nasali yango sauce. Ntango nasala sauce, nazwi, natie na sani. Natokisi manioko, nasopi mai wana, nasali sauce wana. Tosala sauce ya madesu comme sauce ya mosuni. Nazwi manioko na ngai, natie na kati wana se natokisi yango déjà part. Oyo alakisa bamama bomba recette na plateau, alia wana nini? Akoki kolia yango na mosuni comme nakokalinga thomson, mpona nakotumba thomson. Wana bomba recette wana, oyo alakisa yango bamama la providence. Oyo balobaka oyo libala soki enuni te, libala soki enuni. Kutekoma kitoko. Kuna ndoko nga basekanga tuka yo mpenza. Mibali non. Soso nasalaka ntango afiri motoka nini, azosolola ntango kaka papa koyo komona koloba su. Wana so ozala ndenge caprice tikoloba lobano nango. Mama ye wana soki aye ngai so na bino kolia likayabu, na kolia likayabu kaka ni biloko nalambi pena tuka na sepe nango te. So eza bien te, ah, poni nasala nini? Lukelanga eloko na liasi. Mama, eza bongo. Bato bayeba makambo so bakutana te. Bapapa mpe batongaka biso na nzela oyo. Papa so ozokende bango na bango, batongaka biso. Loba nano. Batongaka biso makasi, batongaka biso. Wana oyoka nini? Mwasi nanga mpe ya boye, mwasi nanga mpe ya boye. Ngoso nazokende na nzela, nazolanda bapapa ngo bazotonga basi na bango. Bi nzoka tosila loposo boye, faut tobongamaka bien, tozalaka malamu. Ntango ozobongama bien, papa bakokumisa yo. Ntango ozobongama bien te, moye papa akumisa yo eza te. Yoka, nasepelaka mpo oyo yanga kutaka biloko bato eloba kutu kaka lokola yo boya semeki te, aolia ata bato nyonso baya kosala bilumbu awa, aliaka te, ye kaka omo bana alambeli. Oyo aye moko faut alia. Po bango bazala bongo, ozomona ke azolamba, bazo azosala baexercice na kati mpona mobala bato. Oui, okosi te. Wana omona kaka papa nake voyage, nake vacance moko boye. Lobela yango wana, nayebisa bango wana ke nzoka aye kolanda. Aye kolanda. Po eloko moko batielaki, nzoka elubu mpe eki nango elubu te, eloko ekotaki na kati. Mbuyo, oza na raison nde biloko wana tomilelaka na biso yango. Papa aliaka te, mama Ivete. Bana bayebi biloko nyonso. Nga ata motu nyonso baya kosala elubu, ezala a ezala na poto, mobali oyo yanga aliaka te, aliaka te. Mama, okosi te. Mama, bani eza ya solo te. Azolamba, azosaka, azokasaka mpo mbala bato. Mpona mobala bato bolie bino nyonso ensemble, kasi akomi kaka motema moto moto. Moto moto kaka kenda kaka kuna, akomi kaka so sokola, amona kaka elongi ya moto nalambaki. Yanga na mama Eliane, ntongo ozokende, faut mema ata kopo na moko awandela olambela papa kuna. Moko moke bongo mpe mpo ya nini nakomema nanga ta basa ekilo moko kaka. Atalaka biso kote mosusu te. Biso tolinga mibali na biso batalaka biso. Biso eza bongo te. Mobali esanga mobali libala so ekoti ndenge elenge. Natia ye wapi? Natia ye epai te, kaka Nzambe. Nakobongisa bien na makambo tosala mambo oyeba. Nyonso, surtout kutu. Na kozenga tikoloba. Oyeba papa ata atondi, soki atondi te kote moko wana, oza zero. Oza na zero. Donc il faut mambo kozenga luketu atonda makambo atonda. Atonda. Soki atondi, esili, asengo mpe merci. Merci. Bon, merci nde esala sentiment mame. Merci wanako. So ekuta mwa nini wana, esili, oyaka nini beti merci ndimatele na olia boye, esikalaki eloko moko. Oyoki bango nde bazalaka esika eloko moko. Bon, merci nde epesa sentiment moko. Merci nde epesa sentiment ko yo moko sekele na beti bien. Merci wana na filet. Tika mama oyo botalaka nde toloba, bomona ti mibali eza na expérience. Bino bajeune mpe bobali lelo, lobi bobali sika. Ata boswani, eza te mpo boswani bokabwana te. Yango kaka nde eza libala, ezosalaka bolingo. Libala eza ndenge wana nde bokoswana, lobi bokoyokana, lobi eza na feu rouge, lobi eza na vert, lobi eza na orange. Moi baaccrochage ya mike mike ezangaka te, me boyeba kaka kobongisa. Ata so boswanaki, oyebi ke so omoni boswanaki, omoki mobali no alinga wangila, boswani na ntango, ntango ake mosala, ntango azonga, akuti olambeli wangila. Ntango mpo olambi wangila, ntango ozwalia wana mpe et puis ozangisangisalaki ndeki te. Ozwikisalaki ndeki wana, ozwi ozokisalaki ndeki wana, bamona ke ekisalaki ndeki. Ntango azobondela papa, tiekisalaki ndeki na mesa. Mame, ntango ata teme biloko te, kolia ko te ya solo. Ebimaka mafuta. Azaka na raison koloba te. Ebimaka nango mafuta, kasi lokola eza wangila, nakoki kobimisa ngo mpena mafuta makasi makasi te. Alinga balisusu kotuta na tomate na ngai. Nanu natie mai na moto te, po wangila ewumelaka nango na moto te. Wangila ewumelaka na moto te. Yango na kolinga biloko na ngai nyonso ezala nango prête, po ntango na kotia na moto, nazala na mikakatano te. Po wangila, soki owumisi yango mingi na moto, ekomaka boye. Yango naosala biloko nyonso mbala moko, naosala biloko nyonso mbala moko kaka. Ntango nakomata nzungu na moto, naza à l'aise. Wangila ndenge eza wana, soki owumisi yango na moto, bokolia yango te. Yango nazobongisaka biloko nyonso ebonga kaka libela. Ntango biloko nyonso ezobonga, ntango nakotia nzungu na moto, naza à l'aise. Sikoyo kolia nini? Na kwanga to na? Elemaka na fufu, kasi nga nabosani kosomba fufu. Nabosani kosomba fufu pena, fufu ya kitoko ya pembe ya manyoko manyoko. Nabosani makasi kosomba fufu. Mais nga papa oliaka na semoule, mpona eleki semoule na ye. Lokola papa ya semoule. Nga soki nde tobanda na papa, alembaka basemoule, bapetit, ata bilo petit déjeuner, nalaki biloko nyonso. Nga nalengele. Mama. Pasi mo betela nga nango, nga bona olengela. Faut kolengela. Olengela donde nayaka boye, ata babeurre na ye aliaka, biloko mafuta ne, bahuile d'olive nayaka, biloko ne nyonso. Ezala bongo. Nga na biloko ne nyonso, basemoule na ye nango, bafécule. Bongo soki ozolengela te? Baya kolengelela. Bamiyibi oyo bazalaka na nzela, badongola miso, ozotala. Basakisangani, babwakaka liputa, babwakaka liputa, baloba ye pardon. Baya koloba ye. Bana ya pasi ya mwa eloko oyo. Tosali te. Eloko oyo omoni yango te. Eloko soki ozwi yango yango mosali. Fo ilengela. Fo lengela yaya. Bao balengela ete bapedre. Ah, oyebi yango. Bango balengelaki te. Bapedre. Sagana. Okangi liboke moto ozali kofongola leli yo yango oyo ezalaka ande bitumba te ya bitumba oyo azobenda na gauche abenda na droite. Sikoyo linga nde obenda bien. Soki obwaki liputa botango olingi mpenza lokola cravate bien, osali mpe mwa ya kitoko evandi. Faut kolengi. Mama, basi oyebi ata na mboka mosusu toza kuna ko baoyo bazangi baza batalaka kaka boye, balukaluka kaka yango. Biso toza deja na kati, tolengela. Eza bongo. Et puis moi, je prends du plaisir à kolengela mobali na ngai. Nous avons plaisir ozos'occuper na ye, esalanga bien. Mpona lambi, nasali boye, liako so asali mwa te. Ah chérie, toi aussi mange epi bacaprice lokoli lia kaka te osepeli na oyo te, ngai na oyo mosusu. Ngai nazala bongo te. Lisusu namoni nalambi biloko wana eza mpena moke wana, nazokosa koseka lia nano te. Ngasi naliaki na ngai, nalingi na lialia na alela ntonda babebe. Tala kaka ntango baka bana mike bameli eloko ya mama, okoma su mikolo. Oyebi baba, oyebi yango mpenza tuka. Tuka, oyebi bazonga babebe. Yosalaka fière ko, salaka fière ate oyo lelo boye. Nakobondela kutu. Oyo lelo boye. Ndeni? Ate oyo te omemi. Okamwana mokolo te. Ezaka mokolo te. Te, tokongisa nde kaka. Ezaka mokolo te, mama na ngai. Tika. Ezaka na mokolo te. Bango bazongaka kaka babebe. Libala toujours ezongaka kaka babebe. Bango balobaka biso tobondelaka basi, bazalaka biso ku tobondela bango koleka. Biso tobondela bango koleka, biso tobondela bango koleka. Oyebi ke mobali so aboyi mwasi, mwasi akoki maboni na azolengela, azobondela yango, so aboyi nde mobali. Wana ekomaka komba. Yo boya mobali, kasi akaneli yo na nzela, akaneli yo, akaneli yo na nzela. Omona kaka bato bakomi okalekale, ozoyeba te nzoka yo boyaki mobali. Mokili ayebi babala, mibali bazala mpenza susu vraiment. Bango balingaka, bango baboyaka biso. Kasi soki mwasi aboyi ye, epesaka bango vertige. Bayeba ntina nini mwasi aboyeli ngai, na ndenge nini. Mbui lelo biloko epemi ya mbui yango nde eloko epemi ya lelo nyongo minango te. Banyokamaki. Akomi kaka boye, atalinga. Basini kaka. Akomi kaka boye. Roulage. Mwana osouffrir. Je vais t'appeler. On va sortir. Tu restes à la maison. Mais comment ça eh? Yo mona makambo ya libala, parce que ndenge osokani mosala mpe tolingaki te, parce que mobali alingaka mwasi na ye. Yebi ti nalingela mwasi na ye. Palola mwana, palola mwana. Palola na kote wana. Yebi ti nalandela mwasi na ye. Palola monano. Fungola na papa solo, fungola. Papa, fungola na. Oyebi ke mobali ndenge aza wana, obeti ete kasi aolela. Oyebi yango? Te, nayebi te, yebisa. Oyebi te? Te. Ilolo. Nayebisanga, nayebi te. Balobaka kaka ya balobaka kaka balobaka. Mobali obeti ete kasi emo azolela. Mpona olela nini? Azolela nini? Masolo elengi, mpona olela nini? Onayebi kaka yeda ntango ntango eli yo mwana oyo. Masolo wana oyo, kolela wana, kolela wana, oyikati kolela, balela na chambre. Obeti ete kasi aolela. Aleli na ye mo. Te, mobali fa alelaka. So mbo azolela eza sentiment. Sensible, pardon, sensible. Mobali fa alelaka, mobali fa alelaka, mobali fa alelaka. Yoka ti biso balobaka nini, oh, zwa eloko osala boye, zwa eloko osala boye, boka mai mpe tosukola, eza mosala ntango elisa bapapa to. Omo sikoyo bakor ezaka boye te, yo mokongo ndene. Eh. Soki bino bandimi boye makambo ya. Eh, kaka mai ya pio. Te, yo nalobi e. Eh. Bakongo ya kala, makambo ozoloba oyo kongo babata tabu, soki bino bandimi babata makambo. Makambo na ndeni? Epi makambo ozo bandimi baloba makambo, bakongo baloba makambo. Biso boso bango baloba nini, eza na ntango na wana, ntango na biso miso eza ya kofungama. Mobutu aloba balobi kutu mpe kotala kwa petepete. Petepete na nini? Obi petepete eka balobaka nde balobaka, nalobi kaka te. Biloko wana. Loba nona. Tika biloko wana. Mama Ivete. Papa faut akende feti, faut asepela. Eh. Ntango awuti feti, azoya kosepela ete nini kaka azokende feti mbala moko te, faut asukaka nanu na nzela. Azosuka nanu. Papa moye akende feti mbala moko eza te, faut asukaka nanu na nzela te, eyaya. Okomi sensible. Mama. Okomi sensible, loba nona. Eza bongo. Ye moto mosusu afandi babi il faut tondima tobotama na 4 kabolo, basi minene bazalaka boye, yo pene namona na ngango te, yo ozalaka bien. Toka souple yaya. Eh. Okosala na bango. Abi ozalaka bien. Ya nzoto mike ayaki, alobi mpo amata escalier asali 15 minutes. Omona ayaki lobi wana. Nzoto mike wana escalier oyo asali 15 minutes mpo amata. Ngai na biso ngabi, ah, eko moto nzoto mike escalier omata te boye, ndeni nga moto naza na santé boye, omata yango vite fait, nayati mpe tano mama nakipa nango tai te. Papa nde baza boye, faut bayeba papa mosusu akokende, ayoki efeti, auti feti, kata asepeli te. Alie bien. Alie bien te, kasi omoni ke papa soki alie bien na feti, ezala mpe sentiment. Esala bien. Ezala mpe. Wana bamerci la nani? Oh, loba nde kaka nini epesanga 1000 francs avisite lomona posa. Na 5000 emi. Oh, nyonso osenga oyo papa so omoni kaka esengo esengo wana, déjà ofeti awutaki. Yo kuna sebe kutu ovimbanaka na yo kutu, yo nalingaka ete nzoka. Oh, ye mpenza. Balola na likambo nango olobako mwana semeki, asemeki oyo nalingaka na ngai ye te, mais ye mokolo mwasi. Oh, ye mokolo mwasi alingaka mpo ayebi ke nini, nga so nake feti na mwasi na ngai nasepelaka. Ngai nayebi kutu moko ayebisi ndeko tira ndeko na mwasi abie o mwasi tobokaka mabe, mwasi na tolingaka ete ayebisi ye abie so boyi oyo mobali na 12, nga mpe na 13 na boyi mwasi na ngai, baza na koboya mobali na ngai. Oyebisi ye nalobi. Obi réponse hein, abi yo so boyi mobali oyo na 12 heures, nga mpe na 13 heures nasala nini, naboyi mwasi na nga. So bapesa devoir, yo mwana mobali oyo na 12 heures, na 13 heures baboya mpe semeki na ye. Bandeko ya mibali, bandeko ya mibali bazala bango kaka bomoma. Soki olandi bango pasi, lokola soki okanga boye ezalaka na boye, soki ofungoli boye eza pasi. Omoni biso toza boye, bato mi bazelaka, bazelaka mpo bakota. Mama. Bato mi bazela. Si bazelaka, donc ma stand by. Bongo ngata nayaki libala, nazalaki na mokie, nazali mokie, kasi oyo omona babi kuna mpena mbongo eza ebele. Kuna ya. Nzoka nde kimia. Oh. Sisi bango bamona mbongo, nzoka nde kimia oyo mwasi apesi mobali na oyo mobali apesi mwasi. Yesu. Ezopesa santé. Kamoi bino bato bokoti sika bokoma te ya tozwaka mayele, moto azwaka mayele epai ya moninga oyo eloba nango. Ata ndeko na biso mwasa na biabi zoba na zoba, so bakutani basala bozoba moko, mayele na mayele, so bakutani basali mayele moko, nde biso aso tozosala mayele moko, nani ba event tosala mayele moko sikoyo. Balandaka te, surtout bamama na biso, bajeune fille bazokende lelo, biloko ya bakoko ezobebisa bango. Merci. Biloko ya Merci, bombango nanu makosala tosola mo nsima. Merci mpenza. Nga nasala moko libala kutu, faut tosala kutu likambo yango, nga na yo tosala yango émission. Nasala moko abomi libala, eleki koya biloko ya bokoko oyo. Abomi libala, eleki koya zuwa. Loko toza mambo ya kolamba, tosala mambo ya kolamba, tokosola yango nsima. Masolo wana tokobetela bino yango. Abomi libala, eleki likolo ya jalousie. Lokola yokoyi makambo oyo, tosolola yango nga na yo. Tosala tosala na mambo ya kolamba, tosolola yango. Coucou, c'est maman. Maman Eliane du service traiteur de conseil à Providence. Je suis là avec toute mon équipe, comme j'ai toujours l'habitude de vous dire. Faites-moi confiance, vous ne serez pas déçus. Même si je ne peux pas vous satisfaire à 100%, mais à 98%, vous allez l'être. Je vais encore vous rappeler pourquoi je vous dis de me faire confiance. Je suis la gagnante de 4 mariages pour lune de miel en 2015. J'ai fait le concours qui passe sur TF1. J'ai remporté avec les mariés, c'était Blaise et Nathalie. Nazwi tomate na nga linzanza, natie na kati ya tomate na nga ya mbuma oyo natuti. Nazwi tomate na nga linzanza, nasangisi mpo na kosalela elubu na nga ya wangila. Sikoyo nakomi sikoyo. Mama Yvette, natuna na question moko. Soki osali kaka tomate ya mbuma, otie ya linzanza te, wangila ekobonga te? Te, ekobonga yango, ebonga te kwani ekobonga nango kasi na po omoni batomate na biso ya sikoyo etelaka mpenza lisusu te. Etelaka mpenza lisusu te, yango omoni ke tokóma kaka doki ozwi mwa nini wana otie po epesi na tomate ya mbuma oyo ebongaka makasi, ebongaka tomate ya mbuma ebongaka yango. Sikoyo nakomi na ntango sikoyo ya kokende kozwa mai na nga. Te, nakoyelo mai. Ah, mai eyaka nango. Mai so ya kolambela. Natia sikoyo na Parce que omoni ngai lokola eza papa kolia, papa nalambelaka eloko na mai ya molandi. Pesa. Nakola na mai ya pompe. Pesa. Tellement ntango tomona bamai ya pompe na badégâts. Mama, mai yango, mama ya pompe eza na badégâts wana oyo eza publicité, bafutinga mbongo te, posa biso fine te. Sachet na bango oyo nabwaki yango. Papa très fragile, omoni moto asali ayaki presque na 40 ans na mboka ya mondele. Ozomona te nini mama azolengela papa. En tout cas, mama. Suka. Vanda na yo, mama na ngai, oza kolengela papa. Oyebi ke biloko oyo papa na yo kolia fo eza na mai spécial bakolambela. Ah. Oui te. Fongola mama. Yango emolangi onayebi mobali soko alie biloko eza te. Nako biloko alia yango kala. Omwana nga mpe bafaute, talanga mpe lisusu. Faute yo, faute namoni eza kaka na kota wangila kaka. Kota wangila kaka. Wangila kaka oza na faute. Mbika nabetaka yango mpenza dada wangila kaka, mais naoselaka mpe. Sikoyo nakomi, sikoyo natie nzungu na nga na moto, nangi natia sikoyo mai. Nazotia mai na ngai ya mesure oyo nakolambela. Yaya, mposo ozwa mesure ya mai ya kolambela wangila na biso. Nakobakisa na nga mai, kasi mesure oyo nakobandela, mesure na nga. Nakobandela yango oyo, natie miziki na ngai, nakobandela mai na nga, nafiniki mofinuku na nga. Sikoyo nazozela ezwa moto. Nakomi na etape na nga oyo naotya wangila na nga na moto, na mai ya moto. Nazotya wangila na nga na kati ya nzungu. Mama, yango toki lokola ya fufu te, ezalaka bongo? Nga nalambaka bongo. Te, naotuna mpona koyeba te, mpona bato baotala. Comme mpo okoki kotokisa no mai, comme mpo okoki kotia mai ezwi kaka moto makasi ya pusa. Sikoyo nazopanza, sikoyo wangila na ngai nazopanza yango sikoyo na nzungu. Ndenge nazopanza boye, kobanga te, nazolanda. C'est bon. Kobanga te ke lokola nazopanza yango boye kesala mbuma te. Te, ekosala mbuma. Donc but nango efo esala mbuma. Ekosala mbuma, toliaka yango ndenge wana. Na mbuma mbuma batiaka mafuta te? Batiaka te. Sikoyo lokola nafini wangela nanga, sikoyo bongo nafiniki yango nanu etoka. Ok, donc elenge somo lisolo ndenge na yo oti ndenge ozoki mpe na mbisi? Naza na mbisi, kona kotiekisa ndiki te. Te, okotia mbisi mpona wangila? Nakotia mbisi na. Mpona moni mbisi. Nakotia mbisi oyo bisaki ndenge yango. Ntango papa kokata ndambo, azolia ndambo lokola ya linga yango. Bamekisaka. Namekisaka. Bamekisaka kaka moke mpenza, ya moke na okoka mungwa te. Kasi boye kati otya kaka boye, ata olingi otumbela papa, okati, osukoli yango na mai. Ebeba te? Ebeba te, osokoli yango na mai. Boza erado otumbaka. To te, ntango okotumba te, omoni ndenge eza boye, opaloli paloli yango. Soki makala eza, otiaka na mai ya moto, otie na mai ya moto, elongo mafuta wana, otie te na. Omonaka ntango okosala, kasi oyo eza makambo na nga te, mais lokola balaka mombata, nameka mpe kaka, bamekaka kaka. Likambo nyonso bameka. Nameka kaka no nde ezalaka, mais nga mpenza ndenge mungwa, nakokaka mungwa te, nakokaka mungwa kasi te, moluba te. Yango nalobi, nani alambeli yo, alambeli yo matembela kio. Te, wana eza elambeli na ye moko mpe mponga biloko nalambaka mungwa vraiment ekoki nango bien, mais nakisalaki ndeki na mungwa nango makasi, nga nakoka te. Oyebi kisalaki ndenge eza boye, balambaka yango mpe na mwamba, balambaka mpe na mosaka. Oyebi, mokolo komekisa papa kisalaki ndenge, kolamba yango na mosaka to na mwamba, akoloba olobisa encore. Kisalaki ndenge. Kisalaki ndenge kaka oyo nga moko nazalaki nango na ndako, nalambi yango, bana a te, kisalaki ndenge na mwamba baliaka te, kisalaki ndenge na mwamba baliaka te. Bozela, natie na mai, nalambi yango, natie mwamba. Mama, ezalaka nango bien, mama, ezalaka nango bien. Eloko mo nde fufu eza moke, olambi kitoko, fufu moke. Eloko nyonso mpo komeka, moto mosusu komona eloko nini boliaka yango te. Ntango mosusu omona balamba yango mabe, soki moto alambi yango kitoko, sepe nango. Kolia sisi eloko batekaka. Neti nga bana nabotama, nalia misili te, naye koliaka misili na foma mobali moko nde kolia misili te. Semeki nanga azalaki na feti, abengi bato, balambi misili, nameki yango, nasepelaki nango te. Kosu nga mpe nameki nga moko. Ntango nameki misili na ndenge na nga, balakisaki nga kokolamba misili te. Nga moko ntango nameki misili, basalaka nio, batokisaka na bicarbonate, basalaka boye. Nazwi, nameki misili, natuti yango wana. Ntango wana nayebaki nano kolamba ya kokata, natuti yango. Ntango natuti yango esili, natie mbisi, natie mwamba. Oh, nakoma fana olia misili, nakoma fana olia misili. Kasi biso bamama na biso, bakoko na biso, mama biso ti akufi, atie kolia misili te. Nga naye kolia misili. Eloko nyonso bameka. Bamekaka yango, toliaka basalade ya mindele, tobotama na nayebaki yango. Nazotia sikoyo mungwa nga na biloko. Natie mungwa oyo, nabandi kotia sikoyo, nabandi kosokola mbisi na ngai, natia yango na kati ya nzungu. Nazotia mbisi na nga na kati ya nzungu. Wana nini? Ah, nzombo. Eh. Nzombo nde elala na mai, eh? Eh. Elala na mai po nga nayebaki kaka tosala yango kaka. Mpe nayebi kokuta makambo mosusu. Natiaki po nzombo ezala makasi. Yango natiaki na mai à partir ya ndako. Bakisaka mai mosusu. Kota mai namoni ya. Oyo ya mibale. Oza brochette kosala brochette yango. Mama, nazoloba nabakisi mwa ndambo mai na nga. Nzungu monene. Eh? Nzungu monene. Nzungu monene te, nzungu ekoki. Nzungu ekoki. Oyo eza mimbilinga. Mimbilinga? Ondie ngibinga? Oyo eza mimbilinga. Nazozwa so mimbilinga na nga, nazotia na kati ya wangila. Mimbilinga. Ah, onaka na nani? Leki na nga mwa azala kuna, mama ya nini? Oka eh mama elongi evunduki, ayebi mambo ya bakikongo na lingaki moye te. Oka eh mama ovundukisi elongi boye. Eh. Sikoyo nazozwa tomate na nga, naza kotia na kati ya nzungu. Ah, tomate yango bakalingaka te ndenge ezalaka, oyo bakalinga tomate ya sauce, hein? Ah, d'accord. Oyo mpenza nde ya bakoko, hein? Ah, ok. Mai lisusu. Nazosokola liboka mpona nalenga mwa batomate etikali wana, natie lisusu na kati ya nzungu. Moto sikoyo na biso moto. Wow. Na biso yango oyo ebeli nango deja. Yo koma otie mafuta te? Mafuta oka ya wangila ye. Ya mafuta kaka ya wangila yango moko, po kutu nalingi kobimisa yango mafuta mingi te, po goût ya wangila mpe moneke na mafuta, mafuta yango moko. Omoni banzinzi bazoya mpo na nsunga wana, omoni banzinzi. Wangila yango eutaka na nini? Wangila yango eza kaka euta bakunaka yango, eza bambuma moko ya mike. Soki mbika eutaka na mbika, eutaka na nini? Na bosani. Eutaka na concombre. Mbika eutaka na concombre. Eutaka na concombre, eutaka na eloko moko boye. Nkalo. Ya jaune boye. Nkalo. Ndele yango nde esika mbika. Kasi concombre mpe ebotaka mbila, ebotaka mbika, concombre. Bongo sikoyo na etapa likambo tokosala ndenge tosalaki ndenge oyo, po sikoyo ndenge eza boye, papa ya kolia na kamera te, papa olia na kamera te. Ngai nde motu fo nameka te, ndenge ate ezalaka nameka te. Nauta komeka bafrate na bamapa, sikoyo na kolia nameka kaka ya komeka. Sikoyo nazokata nano likayabu. Nazosali kaka nameka ya komeka, parce que lokola nasi nali nameli baoyo bavoka na tondi libumu, kolia sikoyo eza te. Sala biloko na yo. Sikoyo biloko mosusu ebeli. Bandela bango ta mwa moke te, mama bana, ndenge osalaki makambo na yo, tout ça. Bamosusu basotaka émission ekeka na mwa suka. Nazalaki nakendaki na wenze, nasombi wangila na ngai. Wangila, ntango osombi wangila, il faut bayumbola yango. Bayumbola yango kitoko, bayumbola yango, bazwi sani moko, bapupoli, bapupoli, bapupoli basaleté oyo ya mwindu mwindu wana, bamakasa na matiti ya mike mike, balongoli yango. Ba balongola yango, ye na wangila na yo, ozwi liboka, ai, litungulu, ndembi, otie na liboka, otuti. Ntango kotuta yango, ozwi wangila na yo ya poussière wana onikisaki, otie na kati ya liboka. Ntango kotia na kati ya liboka, ozwi mwa mai moke kaka, otie, obandi kofina, mafuta ebimi. Nde bozomona yango boye, oyo eza mafuta nango moko. Natie mafuta te. Natie mafuta te, eza mafuta nango moko. Natiaki wangila, natie nzungu na moto, mai na nga ezwaki moto makasi, elingi kotoka, nazwi wangila, natie, nabaloli, nabaloli, wangila ekomi nyonso potopoto. Nde bozomona yango boye, ekomaki potopoto. Mama amonaki ndenge nasalaki yango, ekomaki nyonso potopoto. Ekomaki potopoto, etoki, natie mungwa na nga, natie mbisi, natie tomati, natie na bimbilinga. Tielanga babindinga, so bibinga kaka, tia kaka. Natie mimbilinga na nga na kati. Ah, yo tika na expliquer nanu baninga nanu bayoka nanu. Babiso bamonaki te, mama. Mama e, bongo yanga kutu lelo lokolo balalaki ye moko, lelo balalaki ye moko, lelo bayabi na ngai olalaki bien, ngai nabi ngai nalalaki bien te. Olalaki bien, bakosaka kaka te mpo kaka nalalaki bien te. Yo ndimi olalaki moke kaka. Sikoyo moke kaka, nameka comprendre nga bana botama na na wangilo onde na liango mpa moto moko boyaka bololo mbala moko nde. C'est bon, mama, merci. Ah, ekoki, merci. Ata Nzambe kabisa kuna. Engediaka. Asante. Sikoyo nameka nano mpo nde naza awa, motema na baya semulu nga na tie nalandela papa. Eza bongo te, eza bongo mpo biloko opali yango kala. Bokisalaki nde osalaki nde okatelaka te. Nakatelo ndambo. Wamoyini, wamoyini, wamoyini. Mwa ndambo esalaki ndeki. Nga mune ete ndene yo otaka makambo ako wangilaka na santé na protéine ebele, leki monene. Kasi ozomeka te. Moke kaka. Nakoka na kokata eloko ya moke te. Seke bochangea. Tochange na ndeni. Ya kitoko lokola mbika. Ya kitoko, papa olia bien. Ako biloko ali yango kala, ozosalela nyonso, ozosangisaka wangila. Oyo naolambela nakenda ta na 5 kilo. Oke nango deja babongisi yango awa, bayunguli yango kitoko. Boya kuta na mombata moko boye. Eh, bakoka basuki mama po esekanga wangila. Po esekanga mama. Mama ba chérie wangila inakende na wangila kaka. Wangila kaka. Eh papa, na kabongo. Eh, kaka mpona wangila. Wangila papa yo ke. Eh. Nga fana namba wangila. Bien kasi. Eh. Ayi toko. Olambelaka papa, olambelaka papa biloko mpe ezalaka bien ya protéine mingi. Eza na protéine. Wangila eza protéine ebele. Ba wangila ba mbika ya biloko olambelaka ba mibali. Bakostress eyaka na bapapa. Wangila na mbika ezalaka bien makasi. Soki azolia yango, moyen bela mpenza maladi wana eza te. Prostate, hein? Moyen bela yango eza. Soki olambela mingi bapapa bawangila, bambika, ba légumes surtout, hein, ba viande wana, c'est plus la peine, c'est pas la peine. Eza. Biloko kitoko yango, protéine yango eza te. Kaka nalambaki mipanzi, nalambaki. Yango mipanzi yango mpesa tobaye yango, tokolia na kolia, kolia na kolia. Yango. Tokoma bamama mokongo mpasi, makolo mpasi, likolo ya biloko ya bavivre, biloko ya naturel ezala su nde tolambi awa, totie eloko ya nini te, biloko totie naturel, biso eza ya kokauka. Otie mo pilipili? Natie pilipili te. Oleki mo pilipili. Nayebi te so liboka, natie pilipili te. Ata nazosala oyo na ngai liboka. Omoni wangila, omoni wangila nde eza bo, soki olambi yango na pilipili, elekisaka liboka. Toleki mo pilipili ya liboka. Soki moto asepeli kolia na ye na pilipili, akoki kotia, kasi kolamba général na pilipili ezalaka nango bien, kasi nde libumu eswaka. Mathieu, madame Olivier Esele nde olambi wangila awa, landaka makambo oyo nyonso oyembaka. Mon garçon akendaka pema minene te, badongola miso baza. Bazali ebele yaya. Baojimile kaka boye. Badongola miso ebele. Soki akutani, babwakele liputa, kaka liputa ekweye kaka awa, babeleka. Mosusu mpe tovandi komona kaka bouchon, tokati bouchon, babambai kaka bibambe, azoka bouchon babambi na mesa na bino. Oh, na nini ye makambo. Awa tolingi bino mingi. Mama kozonga tana masolo ebele abeta ya bino ya ndeko moko abomaki libala ya ndeko ne na zakalaka likolo ya jalousie. Toya beta bino masolo wana mpona lelo. Tokisi awa, tosuki awa. En tout cas, Nzambe azala na bino. God bless you, que Dieu vous bénisse. Mungu awabariki. Nzambi kalusaku na Nzambe anibeleseni bana. Bye bye.